Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom. Bana Nzambe. Naye pona kopesa ma témoignage. Oyo lobami pona Nzambe alakisaki nga pona prophète Denis Les. Pona prophète Denis Les alakisaki nga lumière epai na ye. Elingi koloba ke la repentance oyo prophète Denis Les oyo asengaki epai ya Nzambe asalaki sincère epai ya Nzambe mpona kose repentir. Alors Nzambe alakisaki nga ye na kati ya lumière. Alors soki totangi na mokanda oyo ya Luc chapitre 15, Luc chapitre 15 oyo natangi na kombo na Yesu. Tous les publicains et les gens de mauvaise vie s'approchant de Jésus pour entendre. Et les pharisiens, et les écrivains murmurant, disant, cet homme accueillit des gens de mauvaise vie et mangeait avec eux. Mais il leur dit cette parabole, lequel d'entre vous, s'il y a assez brebis et qu'il a perdu une, ne laisse les 99 autres dans le désert pour aller à la recherche de celle qui est perdue, jusqu'à ce qu'il le trouve. Lorsqu'il a trouvé, il la met avec joie sur ses épaules. Et de retour à la maison, il appelait ses amis et ses voisins et leur dit, réjouissez-vous avec moi quand j'ai trouvé ma brebis qui était perdue. De même, je vous l'ai dit, aura plus de joie dans le ciel pour un seul péché qui se répand que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de la repentance. Bien aimé. Oh, mukando elobi pona repentance oyo prophète Denis Les asalaki epai Nzambe. Pona nini Nzambe alakisaki nga azalaki na kati ya lumière. Azalaki na lumière parce que tango asengaki epai Nzambe pona alimbisa mabe na ye oyo nyonso asalaki ase repentir ake kofukama na makolo ya Nzambe aleleli Nzambe, Nzambe alimbisi ye. Asengi bolimbisa epai ya Nzambe pona azonga na makolo na ye, makolo ya Yesu. Nzambe andimaki ye. Après esili kaka te aye epai ya peuple ya Nzambe aye kosenga lisusu bolimbisa epai ya peuple ya Nzambe na epi alobi ba vérité. Yango oyo na mukanda oyo tikoloba ke mutu soki ye moko Nzambe soki mutu abomi nzela asali mabe pe ase repentir azongi na nzela Nzambe pe Nzambe Nzambe azwi ye tango Nzambe azwi alimbisi azongi na makolo na ye na nzela na ye ezalaka fete ya monene epai ya Nzambe na likolo. Ezalaka fete ya monene epai ya ba ange epai ye moko Nzambe. Yango tango Nzambe alakisaki nga ye ça veut dire que ezalaki vraiment pona nini soki mutu asengi asali repentance epai ya Nzambe après aye asengi bolimbisa epai ya Nzambe asengi susu epai ya peuple. Alors il fallait koyamba ye na esengo pe kopesa ye makasi na ntango azalaki faible
na ntango akweyaki azalaki faible asenge mpa nzambe makasi nzambe azongisi na nzela na ye na nzela malamu mpo atambola na nzela malamu wana feti esalamaki na likolo. Alors yango esengeli fale koencourage ye kopesa yesu makasi mpona akende liboso na nzela ya nzambe ifale koyamba ye. Alors esika kozongi ntango population ezokolobela ye lisusu ezokoatake ye esengeli wana bozokozongisa ye lisusu bozokozongisa ye lisusu na nzela oyo ya mabe bozokolembisa ye lisusu olie kopesa makasi mpo akende liboso mpona kosalela nzambe. Yango awa alobi esika oyo moto ntango ake koluka brebi oyo aza perdi oyo tolobi ke serviteur moko oyo aza perdi me ntango ase repentir wana nzambe azalaka na esengo, nzambe asepelaka, nzambe asepeli ake kozwa ye mpo azongisi na nzela na ye na nzela malamu. Wana alobi eza eloko moko très important na par rapport ba 10,009 personnes 10,009 personnes keba oyo baza na besoin ya oyo baza na besoin ya repentance te. Eza très important na moto moko oyo meme ata ndenge toteyaka meme ata moto moko azwi repentance azokolanda yo mais azwi repentance yeba moko eza fete ya monene. Bien aimé, eske toyebi fete nini? Fete ya monene oyo esalamaki na mokolo oyo prophète oyo azwaki repentance pa nzambe. Eske toyebi fete nini oyo esalamaki na miso ya nzambe? Yango soki moto ase repentir mpo kopesa makasi na courage. Bien aimé, ntango ayaki alobaki wi tosalaki mabe parce que alobi ayekoloba. Bien aimé, ntango soki totali na mokanda ya Jean 3 verset 3, Jean verset 3 chapitre 3 pardon, Jean chapitre 3 natangi na kombo na Yesu. La nouvelle naissance. Mais il y a eu un homme d'être un pharisien nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vient lui auprès de Jésus de nuit. Il lui dit, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, quand personne ne peut faire faire ces miracles qui tu fais, si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume des cieux. Bien aimé, awa yekolobake docteur wana ayebaki teke mutu fale abotama ya sika. Mutu soki alongwe na nzela mabe asengi bolimbisi epa ya nzambe atamboli na nzela ya nzambe wana elingi koloba ke mutu abotami ya sika aboyi akimi na nzela mabe yango elobami ke abotami ya sika. Alors soki totali lisusu aye koloba lisusu parce que docteur ayebaki te eske mutu akoki kozenga lisusu na libuma mama na ye po abotama ya sika. Ye alobi yo oza docteur ya Israel oyebi makambo yango te ke mutu soki abotami ya sika te akomona royaume ya nzambe te. Mutu po amona royaume ya nzambe ifala abotama ya sika. Après awa lisusu soki tokontinue eye koloba ke ye alobi un homme. Nicodème répondit, est-ce qu'il peut naître de nouveau quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère y naître? Est-ce que mutu meme aza mokolo akokozonga lisusu
na libuma mama na ye mpona abotama lisusu ya sika wana docteur Nicodème moto atunaki eske motu meme aza mokolo akokobotama lisusu akokozonga lisusu na libuma mama na ye mpo abotama ya sika ye alobi te. Awa sikoyo Saint Jésus-Christ ayaki korépondre en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et l'esprit, et d'esprit, il ne peut être dans le royaume de Dieu. Saint Jésus ça répondre mutu soki abotami na mai te na esprit akokomona royaume nzambe te. Mutu soki abotami na mai te na esprit na saint esprit na esprit akomona royaume nzambe te. Après nsima ye koloba essayez de bien. Si ce qui est né dans les chairs est chair, et ce qui est né dans l'esprit est l'esprit. Ne t'étonne pas que je t'ai dit, il faut qu'un homme, il faut qu'il naisse de nouveau, il faut qu'il vous naisse de nouveau. Seigneur Jésus-Christ aye koloba ke ya solo nayebisi bino mutu soki abotami ya sika te akomona royaume nzambe te. Me mutu oyo abotama na esprit aza esprit. Mutu pe oyo abotama na musuni aza abotama na musuni. Yango elobami ke mutu fale a se repentir, atika mabe azala. Yango tant Saint Jésus-Christ alobaki ke ngai nazokende epai ya papa pe nakoyebisa papa atindela bino molimo santo nakoyebisa papa atindela bino molimo santo ye wana akomema bino akolongola bino na nzela mabe na nzela masumu. Après awa ye koloba ke ne t'étonne pas, ne t'étonne pas, je te dis, il faut que vous naissez de nouveau. Le vent souffle où il va, et tu as entendu le bruit, mais tu ne sais d'où il vient, ni où il va. Il y a aussi de tout homme qui est né de l'esprit. Alobi na ntango toyokaka moto fale abotama na sika. Ntango toyokaka mopepe esika ewutaka na makelele me toyebaka te esika nini ekendaka ndenge tozali. Toyeba esika towuta me epai tokendaka epai tokokende toyebi te. Yango ifale awa après nsima ye koloba ke mais tu ne sais d'où il vient, où il va. Il est ainsi de tout homme qui est né d'esprit. Nicodème lui dit, comment cela peut-il faire? Jésus lui répondit, tu es docteur d'Israël et tu ne sais pas ces choses. En vérité, je te le dis, nous disons ce nous savons et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu et nous recevons notre témoignage. Elobi awa sikoyo aye koloba ke awa parce que docteur ayebaki te makambo yango soki moto akokobotama ya sika. Yango Seigneur Jésus-Christ alobi eza solo moto fo abotama ya sika. Alobi il fallait qu'on rende témoignage oyo fo boyamba témoignage oyo soki boyambi yango te alors yango il fallait koyamba témoignage oyo. Awa ye koloba ke pardon awa ye koloba c'est que c'est témoignage. Si vous ne croyez pas quand
je vous parle de ces choses, des choses terrestres. Comment croirez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Personne n'est monté au ciel si n'est pas celui qui descend du ciel, le Fils de l'homme qui est dans le ciel. Awa sikuwa lobi makambo oyo nazoexplike bino oyo ya mokili oyo bino bozokwara yango te. Bongo sikoyo soki naexplike bino oyo makambo oyo eza na likolo kutu makambo oyo ya Seigneur Jésus Christ abandaki koexplike oyo ya mokili oyo moto abandaki kondimela ye te. Ebongo soki aexplike makambo oyo eza na likolo na likolo. Après aye koloba moto oyo autaka na likolo, moto oyo amataka na likolo, ye wana oyo batinda ye ye moko Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Alors awa lisusu aye koloba ke mokolo ya kokufa ayebisaki badisciple mokolo ya kokufa ye bakoenleve ye ndenge Moïse enleva serpent na désert epa bana Israël. Alors bien aimé yango oyo tozoloba ke moto fale abotama ya sika, moto soki abotami ya sika atikala mabe asengi bolimbisa epa Nzambe mpe aye koyebisa peuple. Alors soki totali lisusu awa na mokanda oyo awa eye koloba ke awa eye koloba na soki totali na verset 19. Et ce jugement, c'est que la lumière était venue dans le monde. Un homme préfère les ténèbres à la lumière, parce que leurs offres étaient mauvaises. Quand quiconque fait le mal haït la lumière, il ne vient point à la lumière, de peur que ses offres soient dévoilées. Moto oyo ayaka na lumière eza moto oyo ayebi ke akonetre ke asalaki mabe, après asengi bolimbisa epa ya Nzambe, après atiki masumu atiki mabe, après nsima aye na lumière. Mais moto oyo alingaka koya na lumière te, oyo alingaka kolanda Seigneur Jésus Christ te, alingaka koya na lumière te, oyo ayebi ke toujours alingaka kozala na ténèbre mpona makambo na ye eyebana te, makambo oyo asalaka na molili mpona eyebana te. Mais motu oyo akonetre ke te tika masumu nalanda Seigneur Jésus Christ, ye wana ayaka na lumière. Awa elobi ke mais celui qui agit selon la vérité vient à la lumière, afin que ses offres soient manifestées, parce qu'elles sont faites en Dieu. Motu oyo atikaka oyo akonetre mabe na ye oyo asali aye koloba vérité, aye koloba vérité, ye wana oyo ayaka na lumière, aye na lumière pe ye wana oyo akozala na Nzambe. Yango oyo oyo likambo oyo prophète Denis Les asalaki yango wana aye alobi vérité ke alobi vérité yango sikoyo azotambola na lumière bien azotambola na lumière parce que asalaki repentance na ye bien aimé. Mpona nini Nzambe alakisaki ye na lumière? Parce que aye mpona kosala repentance oyo asalaki yango wana ke apréféré atika makambo oyo ya mabe oyo babandaki kosala, apréféré koloba vérité mpona atambola na lumière, mpona azala na lumière. Bien aimé, ata babundisi ye, ata bafingi ye wana etali ye te, parce que ye ayebi ke azotambola na ye na Nzambe na ye, azotambola na lumière ndenge Seigneur Jésus Christ alobaki ke ye ndenge kaka alobaki ke moto oyo alobaka vérité avivaka lisusu na ténèbre te, avivaka lisusu na nzela mabe te, ayaka na lumière.
yango bien aimé biso toyaka kaka mpona koya kopesa koloba oyo nzambe alobaka oyo nzambe alakisaka lo eloko nini oyo tokokosala ezali mpona esengeli fale kopesa makasi kopesa courage konkourage ye mpona akontinue kotambola na nzela wana oyo ya lumière akontinue kotambola na nzela nzambe yango nde oyo tokoki kopesa ye makasi mpona atambola na nzela malamu bien aimé Satan aza malin akokosa yo ozosala makambo manini akokosa yo après temps mpe ezoleka ozoyeba te mokolo nini oyo Seigneur akoya mais Seigneur ye moko alobaki yango ye akoya lokola moyibi yango faut kozala prêt bien aimé faut kobongama soki obongami te bien aimé faut kobongami te bien aimé ta yango oyo faut tobongama parce que ye moko nzambe alobaki kende kopesaka kaka conseil ayebisaki nga Seigneur Jésus ayebisaki nga kende kopesaka kaka message epai ya bamininga na yo Seigneur ye moko moto alobaki yango kaka mikolo kende kopesa kaka baconseil epai ya bamininga na yo kende kopesaka bango kaka koteyaka alobi kende koteyaka bango kaka alors bien aimé lelo toza lelo toza contre ya moto oyo ase repentir toza contre pourquoi moto oyo asengi bolimbisi epai ya nzambe na ntango tosengaka bolimbisi epai ya nzambe bolimbisi oyo tosengaka nzambe yokela biso mawa yokela ngai mawa natambola na nzela na yo nabungaki nzela eza lokola tata oyo azalaki na bana na ye mibale oyo ya mokolo ye moto asalaka mosala epai asungaka papa na ye mais oyo deuxième mwana mobali ayebisi papa pesanga part na ngai ya mbongo pesa part na ngai ya mbongo mpona nakende kosala nakende koluka kosala makambo na ngai mosusu bakope alo papa amoni mwana na ye azokende kosala koluka bakope alors apesi mpona akende koluka vie mpona parce que peut-être abana kosepela alembaki na ye kosala misala oyo ya baresin na papa na ye ou bien mosala bilanga na papa na ye alors amoni ke nakende na ville nakende kosala mosala epai ya papa nakende koluka vie papa mpe aboyaki te apesi mwana na ye mbongo ake na ville mais yaya asilikaki yaya alobi papa banda kala ngai moko nazalaka na yo nasalaka butu mosala koleka ye leki na nga mais ye ozopesa ye banini ozopesa ye papa apesi kaka mwana akei kuna mwana akei akomi kuna bambiance na ville wana bambiance mwana po azonga bambongo nyonso esili bambiance kosala bafete na bafete kobebisa bambongo oyo ayebisaki papa na ye ke nake koluka vie malamu mpona nakolisa lisusu mbongo me mbongo nyonso ake kobebisa badepense na vie ya mabe ntango bambongo nyonso esili abandi kolia
biloko ya kolia na bangulu na bandako ya ngulu azolia biloko oyo kutu oyo paton abandaki kopesa po aliesa bangulu ye mpe abandaki kolia biloko wana bakarote nyonso tu oyo bangulu babandaki kolia. Amoni kaka moye te mpe azoyoka soni po azonga epai ya papa mpona akende koyebisa papa mbongo na nga esili. Alors ti aye kozwa décision ake kozonga epai ya papa. Ntango azonga epai ya papa amoni mwana na mosika azoya, mwana salite na mosika. Papa ake koyamba mwana alobi mwana na ngai oyo azalaki akobunga me mwana na ngai azongi. Ake koyamba ye alobi bopesa robe oyo robe ya propre alata, bopesa ye nini basandale ya kitoko, barobe ya bilamba ya kitoko alata po boboma ngombe, boboma ngombe mpona nasala feti mpona mwana na ngai abungi me azongi. Mwana na ngai abungaki azongi. Papa asali fete abengisi bavoisin, abengisi bakamarade na ye bainvite yango oyo akomaki na nini na yango. Seigneur Jésus Christ alobaki na mukanda oyo abengisaki bavoisin. Soki totali na mukanda oyo nini alobaki yango, abengisaki bavoisin na bakamarade basalaki fete monene. Ti ntango asalaki fete sikoyo yaya na ye asepeli te. Koma leki na ngai ake kobebisa bambongo, ake kobebisa bambongo na vie ya mabe na ville. Après aye oyambi ye lisusu nga mutu nazalaka na yo banda kala be opesanga ata eloko moko te. Papa ayebisi mwana na ngai komitungisa te, oyo nyonso yanga oyo natiki eza ya yo, oyo nyonso eza ya yo, me limbisa ndeko na yo po abungaki nzela. Ayebaki te me abungi nzela. Yango papa asalisaki fete, asalisi fete yango. Seigneur Jésus alobi na ntango brebe moko abungi, na ntango serviteur moko abungi nzela, me soki ntango ase repentir, fete ya monene esalamaka na likolo, fete ya monene esalamaka. Yango fo tosepelaka soko moninga abungi nzela, fo kosepela bien-aimé, fo kosepela moninga soki abungi nzela ase repentir, fo kosepela bien-aimé. Eza facile te moto atika mabe, atika masumu. Eza facile te moto atika banzela ya mabe. Eza facile te. Yango soki moto atiki banzela ya mabe, esengeli fale ko se repentir bien-aimé. Il fallait ko yamba ye na nzela malamu. Soki moto ase repentir, yamba ye na nzela malamu, na motema malamu, yamba ye na motema malamu. Atambola lisusu na nzela malamu bien-aimé. Parce que na tango ozoboya ye, koboya wana siko bien-aimé, yango wana elobaka ke koboya wana bozo kozongisa lisusu na nzela mabe. Wana Nzambe akosepela te. Nzambe akosepela te ata moke te. Parce que mutu oyo ase repenti bazozongisa ye lisusu na nzela mabe. Bien-aimé, esengeli fale kosenga bolimbisi. Kosenga bolimbisi, Seigneur, nasalaki mabe, nalingi nazonga na nzela na yo, nasalela yo. Vina ngai mobimba. Pesa nkasi, pesa nga makasi. Place azalaki faible, Nzambe a remplir ye atie na lumière. Mutu tango alobaka vérité abimi na ténèbre, abimi na mabe, aye na lumière.
azalaka makasi soki ayambi nzambe atambolaka na lumière azala makasi abangaka lisusu te moto soki aza na lumière azotambola na nzela nzambe abanga lisusu te yango bien aimé esengeli fo kolingana koyamba moninga na bino oyo abongaki nzela oyo alobaki verité ke wi tobandaki kosala mabe me kasi bolimbisa biso asengaki azalaki na esengo moto ayaki azalaki na esengo me sikoyo moto ayaki mpona ya kosenga bolimbisi me kwataki ye mpona kozongisa ye lisusu na nzela oyo ya mabe kwataki ye kozongisa sikoyo moto wana soki aza na makasi te soki nzambe aza na kati na ye te moto wana akozonga lisusu na nzela oyo wana oyo abongaki bien aimé esengeli fale kolingana bolingo fo ezalaka bien aimé soki bozozongisa lisusu moto wana na nzela mabe wana bolingo eza lisusu te bien aimé bana nzambe bazalaka na bolingo moninga kwei botomboli ye kotombola oyo nzambe atombolaka moto oyo azala kokweya eza mpe kaka ke bamininga mpe kotombola moninga na bino oyo azala kokweya bien aimé ye moko alobaki yango nyonso oyo ye moko alobaki yango nayaki na mokili oyo bopesaki nga komela bopesaki nga ya kolia bopesaki nga elamba ya kofunika bopesaki nga bilamba bopesaki nga mai ya komela kolia botalaki nga na prison boyambaki nga bopesaki nga esika kolala bango batuni Seigneur mokolo nini tosalaki makambo yango epai na yo alobi boyambaki ngai mokolo nini tosalelaki yo makambo yango ye alobi soki bosali yango epai ya bato bosali yango epai na nga mais bien aimé moninga aye asirepenti na miso ya nzambe ake kokonfese epai ya nzambe mabe oyo asala ake konfese epai ya nzambe aye liboso epai ya publike asengi bolimbisi bien aimé mais eloko nini basali ye bazongisi lisusu bazolinga lisusu bazokoatake ye bozokolobela ye tala nzambe alakisi aza na lumière mais motu oyo bozokoatake eske boyebi eza nani oyo bozokoatake eza nzambe bozokoatake parce que ye aza lisusu kuna te si atiki na ye mabe wana atiki na ye alongwe na ye na nzela wana mabe alors bokoatake lisusu mpona nini olie bopesa makasi boyamba ye tosepela na ndenge abimaki na nzela wana ya mabe bopesa makasi akende lisusu liboso fo kofelicite ye kosalela ye feti kosala feti eza kaka te ke okosala feti na motema kosepela wana yango nde kopesa lisusu makasi akende liboso moto oyo abungaki ye alobi esika babrebi moko oyo abunga mais soki ase repentir aza kutu na besoin Seigneur Jésus Christ alobi aza kutu na besoin na babrebi oyo baza na besoin ya kose repentir te mais fete ya monene kosalama na oyo moko wana kaka oyo ase repentir fete ya monene bien aimé yango esengeli fale komipesa na vraiment bolingo fo ezala moninga asali mabe boyamba ye bozongisa ye na église bozongisa na église moto oyo aza na mawa asalaki mabe boluka ye bozongisa na église bovandisi ye bopesi ye na maboko ya nzambe atambola na lumière mais bien aimé
Aimez-vous les uns les autres. Pardonnez. Il faut qu'on pardonne toujours. Il faut qu'on limbisa toujours. Muninga oya asala qui m'appelle. Même dans l'église, soit au camarade, ou soit ceux qui groupe, il faut qu'on limbisa toujours. Pardon, faut ezalaka, bien aimé. Mais ceux qui bozoko tindi kaheli susu na mabe, pona koswana, pona abimisa kaheli susu ba kongo ya bato, oyo abana kosala banini. Bien aimé, tango asenga ki bolimbisi, aloba ki kongo moto te, denga lobi. Aloba ki kongo moto te, aloba kaka wi tosala ki mabe. Totambola ki nanzira mabe, parce que vérité mote bima ki na monoko na ye. Pona nini aloba ki komba moto te, mais alobi oui tosala ki mabe to bana kotambola mabe na boyi boyi. Tosala ki ebele parce que aloba ki vérité. Et pas ya nzambe akene koloba vérité na nini mais ayepe koloba vérité na miso bato. O nyonso asenga ki pa nzambe. Vérité o asenga aloba ki pa nzambe na nie ya secret na chambre yango pa ye koloba et pas ya peuple. Yango fale kolimbisa koyamba moninga na bino boyambie na motema bien aimé. Bolingo et pas ba mininga. Bolingo bien aimé. Limbisa ba mininga na bino. Muto se repentir, faut ko limbisa ye. Faut ko limbisa. Muto asaka ka muto bien aimé. Na tango to yaka liboso, tango nzambe alakisaka biso. Makambo o nzambe alakisaka biso na tango tolobaka eza biso te bien aimé. Tango nzambe alakisaka eza biso te, eza pona bana na ye ba se repentir. Eza pona to se repentir biso nyonso. Bien aimé. Eza teke o moto alobi o nzambe amona alakisaki nga boye alobi boye pona koya kopesa témoignage, pona koya koloba eza facilité. Soki toloba honte parce que nzambe azalaka na kati na biso. Soki oza na nzambe te bien aimé. Yango ye moko alobaki